natatola nzambe na o asaleli ngai. Comme na sœur Elena nafandi na Masina sans fil quartier 1. Nazam tunateka carburant. Et comme un mercredi na yaki awa kozonga nanga na zongi et comme vendredi na bimi na ke somba carburant. Koya nanga et comme isenga banda na botama na tikalo mona accident. Na mona epa batu menga mona tikalo vivre en hôtel. To comme na ba 20h na zozonga na carburant. Na moni batu baibaka bawalandanga na moto nzoka batu bawalandelanga na oyeba te nazana saki ambongo tant na comme na quartier na oya na moni ka moto moko pusani pembe na nga place ngape nazana moto na oya tant weye e bendinga sko saki tant bendinga saki ezada na latina kingo siko azo bendanga na keko ya na prince na butu tant na ko na prince moto to zaki nango pe kwei ba carburant nazana ngo kwei bata motona baleki na eloko elekeli ngai tangu na kwei na se wana mutu kezali na nsima na nga etelemi nga na kwei na se nazoki ka bapota elekeli nga ti bato baye balongoli nga babimisi bakarburant na nga bakenda yango te sero ateka kuna bamemeli nga nazwi eloko te yango naokumisa nzambe. Nauti nazaka mwana komi na Njili navandi na quartier 7 na commercial numéro 244. Témoignage nanga eza mulai me na ko simplifier yango pona za mukuse. Ni tato nanga ezali juste na uti kobala na mois d'août le 26. À chaque fois batu balobara mingi o babali soki mutabali témoignage nezara ki ya ba parcours mo difficile. Évidemment, bisopeto vivre yango parce que to poussi mariage à plusieurs fois. Suite ya ba situation pays, ba problème est belé au satan à meka ki biso. Jusqu'à ce que to kuta on a ba deuil, même jusqu'aujourd'hui to na ka moko familial oyo to kokino ko kokano ko résoudre yango te. To te ko bungisa leki moko Azara porté disparu. Suite à Makamamboka, il y a mois de décembre, ndenge le kaki, tisiko na monanité. Mais, ezaka kana verset moko, ou ezako englobé, témoignage nangai, ezali, ce qui totali na Romains, chapitre 8, verset 31. Et Nicolas Abisso, que dirons-nous à l'égard de toutes choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Bande konangai ezali kamwatango malgré les difficultés, malgré makambo belé tolekisi, mais parce que Dieu était là, yango lelo biso to kokisi mokano na Nzambe. Yango na ngi kotonda Nzambe na onyonso Nzamba saleli biso, yango na ko partager le monde abini. Amen. Uti bandeko mbote na biso na vraiment kopanda sango po makambo Nzamba salelinga eleki na uti na 8 na Njili na quartier 8 na isangili mo 1 mtamema kinga a eza semeki nanga na zaki na zemi ya bebe o na memi kombone bonheur Nzambe asalelingai ko banda banda kizemi oyo ba révélation za kikaya mabe ka ba monyo na keboto kufi na monyo ba monyo makambo ebele na koma kina suka na leki 9 mois na lembi na komika kofanda na ndaku na liputa na tolo semeki na ngatali ngai ayaka a kombone bijou a libanda alobi nanga joli est-ce que toko kende te et pas de la foi ngabite to kende alobi nga bon mercredi na tongo ezaki 4 journées o ezaki ya prière de la foi qui sauve alobi nanga tokei ngana bi tokei na yaki na décision na ebisi Nzambe na lobi lokola na ye na prière de la foi qui sort na koyaka eza 4 mercredi mais na koyaka ka 3 mercredi
na 4 mercredi muko na kozonga na yepona panza sango pour vraiment na lembaki ba docteur échographie na koti 2 fois position ezopesa normal mwana azobima te na koti ti 10 mois na lembi zemi tala zemi mulai me nazalaki na kondima soki na ye na oyebisaka nzambe oyo nyonso ezomonana oyo nyonso bazoloba nazomona ngo te me nayebi lokwa na ye pas de la foi na kondima na nga na kozwa oyo ezali mwana nga na yaki mercredi oyo ezalaki ya suka makompaster bande kote ezalaki ka lokwa na bondela ekute nazalaki ka kolela mais ezalaki mpe mokola rendez-vous na ngai ya suka docteur alobi soki oye lisusu oboti te fo ba intervenir nga nayebisi mpe nzambe ngabi nakobota normal nayaki mpe tant prière ekomaki na suka nakendaki rendez-vous na nga mpo biloko na nga nyonso makambo nyonso etikala eda na hôpital nayebisi nzambe nayebi lelo eza mercredi na nga ya suka oyo nalobaki ke 4 mercredi mokolo na kozonga na ye mpo na kotémoigner mais nzambe esalela nga ngolu nakepa docteur akomplike nga kota susu échographie na koti sala boye nasali batia oyo batonganga bite etonga te nakobota kaka ntango ngonga ekoka na obota naza na kondima boza na kondima ngabi naza na kondima bon ça va zonga kasi ti badimashi so oboti te oye lisusu nazongi na ndako nayebisi nzambe mercredi oyo eza ya suka oyo nayebisaki oke ntango na kozonga na prière ekozala mpona ke kotémoigner nazongi na ndako mercredi eleki jeudi eleki tokomi vendredi na tongo na sentir douleur na moni vraiment ke nayoki mpasi ya kobota ntango nazongi na hôpital bazokama babi oyende ningabi te nayoki mpasi ya kobota nasala ata miniti te ntango nakomi nabondeli nayoki na matoi na nga babi na nga natanga psaume 20 lokwa nazalaki na bible na nga na fongoli psaume 20 ntango natangi na mbetu mpesi nazalaki nayoki pongi moko elinga ya makasi nalali kolala pongi ntango naolamuka mbala moko mpasa kobota ntango babenga mpo basanga touche mbala moko na kobota yango nazotatola nzambe na nga na ye mpenza kopanza sango na ye kotatola nzambe papa de la foi apambola ye nabi tala oyo nzambe asaleli ngai nalingi ye nalove ye natondi ye na motema na ngai Pasteur Vanessa Lolo nauti na communica ya Angile na quartier 4 na otatola nzambe na oyo asaleli ngai eza première fois nanga na tatola nasala accident na mutuka na nzela ba Congo depuis 2013 le 22 novembre na bukanaka colonne nanga awa e komplikanga na vanda kate na telemaka te esala nga bapi grâce à Dieu zaki faiba opérer nga menzamba sala kingolu na temps wana tona ke na hôpital na Libaye coïncide ki na médecin moko auta en États-Unis akomelenga ba kisi ezalaki importé et soigner kanga pasi pe sila nango tellement ba yebisanga après traitement soki sili fona kota kiné mais tellement ba possibilité zaki soute vu que ba kisi est trop cher na kota nanga kiné te pona mona déjà na bikaki na fanda nanga petit lelo ndenge bomoni nga boeme et yaki ko compliqué nga na moi ba semaine passée depuis semaine coulée na komé ko senti na colonne lokwa ba pote zo suwa mupende lokoloso na fandi mwana telemezati soki na telemi pona vanda physique fona bando sala ba moyen bele pona luka na fanda
na esi nzambe ngana mbongo te vi conjonctif kuta Congo makambo nyonso ekomi pasi bonga mbongo na okende l'hôpital ezani na ozwa wapi nakutani ka na infirmier médecin moko aza médecin pharmacien ayebisinga fokota kaka radio po batala nini ezo déranger yo ngabi nana mbongo a radio te nzambe onga na osambela onga na okatela kabutongo na nga chaque jour nazoya koluka na Codef nzambe wana okosalela nga. C'était le mercredi passé na fanda kilibanda tant pasteur atei asilisi tokoti na ba prière ngabi nzambe batei biso foto secouer serpent oyo lelo nga nazozikisa serpent o na moto eza serpent ya makambo ebele me na bakisi na o nga nazoka na nzoto na ngai parce que ye pa za lisu serpent o alinga compliquer vie na nga na ebisi nzambe kande na telemi awa nga nazotika maladi o awa na ozonga ndaku na guérison na fandi to prier prière pe sili to bimi to zongi ndaku na komi na ndaku passe matinga makasi na bengi petit sœur na nga yaka délivrance pardon na okokate amasenga nazolela nga binzambe nga na uti prière olikamni jeudi même nga bisava nga na yebike nzambe o nga na sambela kokosa kate na zui bible na bandika kotanga psaume 23 nga binzambe oza mobateli na nga na kozangelo kote loko yo beko na kozangelo kote guérison miracle accompagner nzoto oyo soko yoka kinga bien tele na mercredi na prière bandako yoka nga kaka na kata ndako na bondeli na silisi na kangi bible na nga na sali makam nango esengaki vendredi nazo continuer ka koyoka pasi nga bi jamais na bonde la soute etikali makambo nzambe na bimi na nga nazo tambola na pe nazo forcer kana likolo na nga pasi mais soki na fandi bo muta accompagner te ke na oyoka pasi nga mona ndo sentika o na o sentir na bengi mama na ebiseta likolo esa nga boye po na zesika mona ba parents na nga te mama ebisinga ça va ça jour obeta no tout koto comme ça lokape hôpital ezo sa te to ke na hôpital mo pembe na biso loko eza nango ya privé batala na soki ndeni le jeudi ne ko kende pa biso to kena mama na hôpital bato ebele tellement pas privé ezo sala l'été ezo sate bato ebele ngabi mama na lembi na zongi na nga na zongi na ndonga bidea na sambela kinazana ngapi na kondima na obika malgré pas ces examens na zondima ke nga na kobika pe mercredi na ise de nzambe nga na otato na ye na zongi ndaku jeudi vendredi mama insisté samedi to kena ngabi na okena ngate boke na petit sœur parce que azana ka fallait ba intervenir ba kena bona petit sœur nga na tikali dimanche lundi et na kumo senti pe na zo tambola nde na tambola ka dimanche na longweti na ndaku na biso na zonge sika na za na 4 heures nga lobi oh gloire à Dieu nde na zo yoka ka bona yoka ngo pona libela ti lelo pe na tikali ko yoka su pasite yango na baki fona témoigner nzambe na oya sale limana. Amen église. Amen. Na otatola nzambe na mambo asaeli biso. Comme na ngasi Ariane na vai na lemba foi. Na otatola nzambe mambo asaeli biso eleke belé. Grande sœur nanga ndo préparer mariage. Toza ba famille ba kondana toko balate. Papa sala théâtre à mon boy. Théâtre wana ndem te sala na ya a. Grande sœur na to préparer pe mariage bien. Et comme à la veille, lundi, toke totike lamba, pour pas déposer biloko le 9, samedi nango. Papa kote na biso, abandonna na bon biso, mais pas compliqué. Lundi, tobimi na gantia, tozongi pe mardi na tongo ba 6 heures. Gantia bengo rien yakambanga oni. Na koma gantia olela ni mobile ne kutu 2 sur la na se. Oh nini, onde tozaboye. Na ebite na kufa na nga yo mamni oloba no kufa to kufa mobala ngo bala yo za chrétien mamni oloba bandi okuso oh to kendo zo mbongo to bomba pa ya mobile nanga abi pare na banque atika mbongo moi zo mbongo ezate faut pas pesa ke par semaine $100 na vai na taimba gantia na ngolela gantia bandi olela na ngina zo mo faiblesse mo na telemi na bia satan okosi na bi gantia kolela te libalo epusa mate samedi le 9 baba botika biloko botika apesi lui apesa biso 900 apesi 100 menga na nzambo nga kata 5 heures na 2 mois poto opération na ndimana ya a na mona kutu to ba sekuisa mtuka
aya to tondima na biso me prend bimisa mbo nyonso eza mbo amasanga to tshoma boka to fonda rasha oza mama diable amokosa elote ngandima kete pongane na telemi bo na kufa kala banyao bakufa elote na bando rappeler nzambe obi oza nzamba bitike biso nde tozaboy tata na biso ezayo ya boka to front o mambonga na osalia mamba fua so botie fwa libala epusa mate babimisi mbonga biyo na mbai no bokata obokata ngabimi libanda baktsali priya ngape na osa priya bo benga pasteur na bino mbongo ezaka me bokata bo pesa lia comme ça tout tchanza nzambe batiaka ebite babengi pasteur ngabi ese mambo osala boko kangabi na imam na osala cancer na bito ebi mam to sa mo ba cancer na ngaba ngabi to pesa biloko libala epusa mate Dieu merci ba elle va te prier pesil mambo comme sous ma casse cancer banga ngana banga tenga na l'aise le 9 to pesa bilo fama papa abiso na ebite ba famille moko so na nzambe to kufa to ke le 9 mbongo to ifse nzambe zwa maite mengabi o emonani kada to epesama to kenda to pesi papa kuti na biso ana ayebi ngate mayokanga lopango wana sokoti libala mwana moko epesama bilo na babeta mabanga me ya biso to koti to pesi mbongo le 9 bilo nyonso epesami dato pe batiaki ya suivi na coutumier libala mambo esalami nanga monde na temi na okamo libala esalami bien kana dato biso tolobaki malgré barside ki emine na kumisi nzambe yango na yebisa bato bazawa zamba ba bitikatika te fokoza na ba décision diable azelote ngalo bakaza mokosi mokosi ya elote on a pesa nzambe merci ngapene na telema na hotelema pona ebete kano nga na obala bible lobi na libalo lo babala kate biso nde to obala to buka seli basi na buka ngo na isa satan na elote on a pesa nzambe merci. Kombo nanga sœur Ornella na uti na quartier 4 Nzamba salelinga makampu mingi banda 5 mois na bombango lelo nde na lobite fona témoigner Nzamba salela kingai donc nazalaki loyenge makasi donc nazalaki vraiment na kimia te na motema na ngai donc po motema na ngai etinda nga na sala yonka nde na kosala mais nasili kaka mokolo mosusu na ndaku mbala moko na kosomba volume nasombi 30 volume na meli na mbala moko nayeba asute naliaka asute nasali 1 mois naliaka asute donc teme ezalaki mipepe donc ekomi kaka soki kaka namoni kwiti ezodimine il faut nakende kosomba namela fo nasomba namela naza kaka nga moko na libota na nga mama nanga botanga nga moko allez mama moni moyen te ne kata théâtre pasteur de la foi mama meminga na bureau ya pasteur de la foi tonga meminga na bureau pasteur de la foi bon ba memanga pa basai na nzambe belé utema nanga vraiment e badai nango ko simba manango te na yoki kaka mena osela ngote to ba meminga na bureau pasteur de la foi na vandi na kiti malgré tout na taiki na kwiti ya makasi donc nozolo baka bilobela lokola liboma pasteur de la foi tonga bandi côté ya ngai bandi côté ya nga mbamo na sentir que motema na nga efongwami bandi kokota nga na matoi ezezwa place na motema donc tobimi na bureau ya pasteur de la foi makambo pasteur de la foi lobaki na nga ekomi kosala nga lokola ba retour ezozongela nga nalali motema mosusu ezotinda nga kende lisusu kosomba kolanda na oye te nga nalobi te na osomba te ya tour oyo nameka na nzambe ya papa oyo mercredi dimanche bamemaka nga na église bamemengaka lokola moto aliboma basimbi nga na liboko bazo gérer nga ka ana kati église po nazalaki vraiment bien te mercredi bameminga na Cordes to bameminga na Cordes navandaki na ebela nga kobondela te
na vandi nazo mona ka batunde bazobondela lokwa baliboma ngana lobi bazobondela bwendeni bonga nazokoka obondela te pona nini nayoki mbala moko malili ezwinga na nzoto ngabi na ser moto zaki ne pembe na ebisi ser pesanga échappe na yo na finika nazokoka te serana lobi na opesa échappe te o eza sata eza yo te telema obondela tema nazalaka moto akosilika mingi nakangaki vraimen elongi vers ser wana Nathalie nga mona milobeli na motema nabi boye ekoza pe nzambe aza alobi kati na ye na telema tikaka na telema na bondela na temi me nazoyeba ndenge nini na kobanda obondela te nayokai pa Blanchard atindi sujet abike bo senga kaka Saint Esprit ya nzambe ekamba bino moko bokoka kobondela te nakangaki misu donc na bandi prière nga moko na kamwe prière o na sali vina nga mobima na sala ngote première délivrance nanga ezalaka mercredi na banda mbangu tina boulevard ya Lwemba na banda mbangu bon po bakanga nga tellement que nazalaka makasi mingi po bakanga nga pa ba sécurité donc ezaki likambo bakoka pe okanga nga te mais balongaki nga kaka nekokota mosala na kati ya église nakoma osanti mokusa kaka ya koya église kozanga église te ti lelo posa wana ekoma makasi kati ya motema na nga tokendaki permanence tokendaki retraite ya basécurité délivrance na nga ebanda de 0h ti 5h donc nazaki mutu moko soki na meyi biloko na nga nazobetisa batatouage kutu lokwa kutu koloka batatouage nzoto mobimba lelo nakoloba baser so bamoni nga nde natravayaka nabetisa bango libaku te mpo na tatouage na nga nauti mosika nayebaki nzambe te mais lelo soki mutu alingi abetisa tatouage ser obetisa tatouage oyo wapi naloba kobetisa te ngai pe nakoma koregrete mpo kaka makoki ya kolongola ngo vraimen ezalaka te mai na olinga ti obeta yango napesi paster de la foi merci na oyo nzambe na yo asaleli ngai merci. Bandeko naoti na commune ya Barumbu kombo na nga Sœur Gisèle naye kotatola bone na nzambe nawo nzambe asaleli ngai eleki 12 ans nasufaka na maladie ya libumu nakendeki hôpital mais maladie emonana te gynécologue moko alandela nga soin ayebisi nga melaka bakisi soki oyoki douleur omeli kisi mpo maladie ezomonana te nakota échographie 7 fois et arrivaki libumu esu makasi na kei docteur aseye ngai il faut sala ba examen général nasali ba examen résultat ekobima docteur ayebisi nga ser maladi wana eza sida nga na bi docteur naboyi yango nakozala nango te wana mpe eza makila na nga te alobi eza bongo nga na bi soki sida pendant 12 ans libumu eswaka nga nazwaka traitement te sida ngo ekondisaka nga te esala yango eloko moko te oyo ezaka diable oyo anyokola nga na libumu te make na okufa te bapesi nga sida mpo nakufa na susi naboyi yango naza nango te docteur alobi eza bongo so olinga omela bakisi omeli so mpo olinga te mitali omeli dans un premier temps nga na opesa o na premier soin azwi 20 comprimé ya batterie me apesi ngai abi chaque tongo bandomela a 2 comprimé soki esili oye kozwa traitement normal ya sida nazongi ndako nafandaka nga na mobali na nga nakutaka ete nafongoli ndako naleli makasi na binzambe bakisi kutu mpo namela nakoma kofinaka na lutu te make nakokaka komela esu mibimba te nameli kisi to ebongo natikaka komelaka nde kisi ya libela seigneur o nini koma oki kopesa nga libanga na esika lipa nzambe na ngai nasisi kolela na bondeli na bi seigneur alimbisanga naleli mpo naza motu
namoni likambo eleki nga makasi kasi eleki yo te na sisi kolela na lamuki na tongo na meli de compromis deuxième jour na bi na omelakisi yo te so na continue komela ngo elakisi ke na ndimi maladi na omela ngo esute na fanda panda inane na bomba na yebisaka pe mutu te ata mbai na ndao na yebisa na obanda na ondeni na fanda kaka maladi sikoyo bandi ko manifester na indi makasi na komi ko konda nzote komi salite bi mo panda 12 ba fe wezaka wapi weza yango te alokuta mardi moko na otala télévision na ye ko kwea na théâtre Bon Samaritain ezala théâtre oh mama Léa balinga ba sacrifier na leki na bi mardi pona kende pa pasteur na ye mardi on okuta bato ebele na zi jeton numéro 62 mama moka zaki na lembi abia na zongi na ngana ya mardi asima apesi nga jeton na ye numéro 35 ekomi numéro 35 na koti na lobi papa ndenge na ye awa bakayenga na malade ya sida esali nane na mela ya kisi te puis chaque fois hôpital ebenga nga mena yamba bango te atande na fandaki libanda hôpital euti pe ko benga ngai mena yambi bango balobi na leka lobi bata l'évolution à santé na nga pasteur ebisinga ma sœur na ote ya que Jésus Christ de Nazareth azan nzambe o eleki yo eleki ete maladi wana eza lokuta po mobali na yo aza na ngo te ngabi docteur pasteur aza pe na ngo te po azo changer na ete ngande na o changer kaka bato kutu bakomi kotuna nga eza nini nga mona yebi kamena o lobaka te ekomi mercredi pasteur abi yaka ka kodef e yaka na mko moko kendo sa se examen maladi ane keza te na ye mercredi ekomi ba témoignage na oki sert moka leki ko témoigner na maladi ya sida ya kindoki e utase papa kulutu na bango era prière na bonde na binzambe kota likambo na ngaloko kota likambo asero ya yebi moto apesa ke menga oya batami sima yo yebi nga na yebi ete loko yo yebi Seigneur yo kuta na nga na tato la bonne nao tango prière esili na zui transport na komi na kram na kiti po na kota na rendez-vous nde babenga ta na komi docteur bandi ko kanga nga ko moli ko zo souhaité ozana posaka okufa tala ndengo changer olinga bato nyonso va remarquer nga oui docteur na ba na omela kisi te na meli kisi trop pendant 12 ans nazo bika pété bon na continuer suka komela ba kisi na ba na omela ka te na kufa na ngai habité melaka kisi na ndengo ke pe ba prière nzamba osala Wambi bon po pesa nga kisi lokwa na uti déjà kodef na omela kisi ba pesi nga pe ba kisi na zongi nda ta na lingi na bi m'infirmière mo abenga habité photo prélever au makila te ba se ba microbe wana ekomi ebele po ce que ekomi 2000 oki okufaka na moi fièvre kende bondela nga pe na za berger l'église na biso na ko bondela pona yo après lever nga makila na zongi mercredi wana na melikis jeudi na melikis vendredi na ke koteka na moni akame bengi nga Serge disait toza na posa na yo oleka lobi na akame nga bia nini lisusu na zui de abakis abi le kaka to yebso lika moko osepela na on samedi wana 8h na kei abi photo sala lisusu examen ya confirmation on veut confirmer lisu nini micro bango komi ebele alobi te to sala kaka examen abendinga makila alobi tango bakanga wana sida basala ka examen ngai basala ngai abi tango makile sila ko tonda ne loko ekata combien de lignes ngai be kata de lignes abi botala kasi so ekati de lignes c'est malade zaka so ekati ligne moko c'est malade zati abendi makila makile bandi ko tambola na nini na wati etondi ekati ligne moko tinga ekati ligne comment be kati moko to bande ya lisusu to bandeli lisusu ekati combien be kati moko abi to kepa ya pas et pas docteur Michel to komi docteur amoninga bandi ko seka na se docteur na bisaka yo na zana ngote oboyaka atuningo sambela wapi ngami na sambela na ngana catholique mais mardi na mercredi nazala ki pas pasteur de la foi ayebisinga kangama na nzambe wana tozongeli examen na yo 4 fois malade ezate bakisi wana bwaka komela yango lisusu te yango na ye kotatola komela
mercredi passé, tolali tokomi vers ba 10h. Na ebité bandeko baza aso bayebi bakulu na mwa babome na 8 batumba bango. Babande non na port na biso quand frala la na salon. Alamuki kande tespetindie amoni kuna mwa sauté. A koti abandi ofongolela baninga ne porte alupang bando bimisa ba machine gafete ma azwa mwinda bomi na likata ndako omona ba ome ba omona gafete gafa banjo lenga banjo lamusa mama bandi komsusu ba entouré ndako na biso mbimba ba fenêtre chambre ba otala biso ka kati mais na komisi nzambe nde bakota ki gafa mo ale na chambre a fongol quand les esprits petits qui ko fongola ka fongoli porte chambre ndeka makele la porte sala kamba mo bandi signale bandi opesa mamo ba signe ba moko ba bimimba mo ba 3h wana donc e ba na tango to lamuki to se retrouver ki ba tumbe bango na kumisi nzambe ba kota ki me ba sali biselo moko te na utina ngiro na yo témoigner nzambe makamba salinga. Témoignage nangi zamlaï mais à premier témoignage nanga vena témoigner. Nebi mko msusu papa loba awa ezana fi moko asali 10 ans na kifazer mais kamusinga ayaki mais na monye lisusu aye lisupo na mbalami bale suna prière. Nga na banda ko sambela te nazaki vertimi ya ndenge zala bakanga bana bandoki. Bakanga ndoki na église moko to banda ko kende parce que maman na papa na bakabwana kana zana bébé à 3 mois ndenga batikaka nga epa bakoko na nga église to banda ko kende bakanga nga ndoki kindoki na nga bandimise nga bazobeta nga moi écoute za kité na ndimeka ke na zandoki na kwaya kilo kwa na ndimi makambo ekoki okita mais bande ekokita te tout le temps ezaleka komata lokwa tante nanga abande kobota te nazalaki vraiment na kimia te na yo loba mpona boye na okoka su te na kima nanga ka ndako na yo kima ndako navandi libanda na okokaka libanda te parce que naza motu azime dérange anga nabimi libanda premier jour mopepe wana ezwinga mwa ekutu te ya moto ozalaki ne wana lobi nanga yango yo za fazer andeni ozolala loko ozolala te boye na bisi epandi ezoswanga nazo kapema nazo kokate abinanga il faut kola kana wana azimba moko mbanja tubingai tanga tubinga mbanja bemoinde kama kilo ebimi eza ko futi nyongo ya mabele ndo bimi nde nazuna yaki kotikala na mesani pe na ko sa inane na binazo kokate pe mezo déranger nga kaka so na ata mouvement bo il faut ka so malile ki makas na kokate lo kwa mutu na kufaka wana ba yo ba nga ke lo ko ezo sala bo ko ta centre ba pesa ko no ba soin obima ata sima na yo ko ta centre na biso moko ezalaka quelque part wana na limete babanzo pesa nga soin bon pesa nga kamate ya bongo yo lingika ozalaka libanda po aninga habiter moyo ozonga ndako ezate wana yebikanga moko natikali ka babanzo pesa nga soin lokwa ba yayo daba médecin senga libanda na kimi lisusu na centre na zongi na nga suka libanda kozonga na yo bela tiber e déranger nga vraiment makasi na kome ko bimaka lokwa baninga nyonso babima libanda pour non vivre il faut ça ka kindumba tiber e déranger nga na asthme na tiber ozo ata idete nozo pe makalo kwa mutu ke wana so moninga ozaka na idete na yo bakene bi koko nga moko tika na zonga tandako parce que koko nga papa nga botami et pas moi si mususu ba memaki e pa papa na enga bitika na ke pa koko nga mobali ata kota koko moi se simbite na ke kota koko mobali na ke pe pa koko kota mobali ya koko mobali bona ke kokuta su koko nga ya mbande ya koko nga ya mwasi ayo le bananga ke ye pas ma prophétesse ngabi nzambe na zongi ndako me oye kozaka suka na ngoli kambute boy ndena na ki maladi ko kwa zo traiter nga banzo poser nga ba question na bise kuna pa ko kwa mwasi bakanga nga ndoki na église abina ngo ume dali banda na bina ume makasi babandi po traiter nga ko kwa mwasi lo kwa mona ki ngo mutema bebe kokota ye alobi ke azui prophétie ke naza ndoki vraiment solo
na profession nazalaki na kimia te koko mobali alingaki nga lokwa mwana ya mwana na ye mais ye naki mutema mabeki abotaki papa na nga te asangisaki yango nyonso parce que papa na nga akendaka ngola nazalaki no moke namonaka ete ti nazo souffrir ka na ndako ya koko nga bi nga da na meseni na nga boye na souffrir boye lisusu lokwa da nazwi traitement ekoki tika nazonga na nga lisusu yaki kaso namoni ka bapesi nga mpasi fo nazonga naye kozonga vraiment nazongi vraiment moyen lisusu te nazongi pa mobimba kutu mposa ozonga ndako ezalaki lisusu te nazongi ntango maladi esi koderange nga parce que eloko ederange nga ka mingi ezala pema ntango oyo oderange nga bi nzambe bisika ozonga ya juste eza yango te mpo na boye saka olingi nakomaki na makasi na mituba mbeli na mitubaki mbeli parce que nakanisi eke na okufa mais nakufaki te na hôpital nakendaki batraitaki nga bien donc batraite nga naye kobima babi nanga bino bana bafaser o bobika ndeni ata biloko okute koboma bato mais bino eboma bino te nabikaki vraiment nazala vraiment na mbeli na libumu na nga mais ebikisaki ngai donc na yo bima ndeka tovandavanda na baninga na yo tala théâtre parce que eloko ememanga awa théâtre na yo tala théâtre oyo papa bandeki kojouer ya pasteur patron ezalaki na loba moko alobaka alobi les vraies prophéties c'est la Bible ngaka nazwaka maloba na nakanga nga bi nzambe prophétie ya solo eza yo c'est que prophétie ya solo na ozango kapa na yo kango kala me nazala na makasi oya te na ndeka koluka na omona papa owapi ndeka kotuna bayoloba na nga na njili parce que na ndeka kosalaki fazer na nga na victoire babi na nga na njili nga bisava na kokende kaka nayebisi baningaki nokende parce que nga bando obenganga kaka etubele bando obenganga ekata okende mpe nga bino okende nayebisi bino nokende okende te nga bino okende un jour nga nokende moko mosusu nalati mpe bien façon nayaka mpo moto andimaki nazalaki fazer eza pasi naye mpe navandi libanda nakute déjà prière ekomi nao na suka nasali nyonso nabike na omona pasteur de la foi lokwa navandaki ekosalaki namoni ye nayebisi papa nde naye nanga boye naye osenga mbongo te neka nayamba nzambe lokwa akolo mpe mobikisi papa alobi nanga ya solo nabeteli mpe lisolo nde nabeteli bino papa yambisi nga nzambe ka na moma wana abi nanga kende me opesanga responsabilité ya bamama mobe mibale balandelanga baza mpe baprotocole bamama na mibale bande kolandelanga me na ntan moko boye so naye priere omo abawaki mpenga te esprit moko boyebisanga omo ateke mokili elingi nango yo te seke yo liloko elingi yo ezaka ya libanda nga abi namona mpe pasteur de la foi yango te batango mpe batia balandelanga balandelanga bango mosu bien te mosu tokutani mosu boye elatenki balandelanga vraiment lokwa mono awuti libanda eza te mais esprit mosusu eyebisanga kaka yo faut continuer papa abaki nanga totala vraiment so oza vraiment na bondimi ya solo nazalaki ka libanda malheureusement na oya prière mais nazalanga ka na kifazer nazala nanga ka na victoire moko mosusu nazoyaka nazoya ti ntango koya na nga nde na banda ekoya boye naya kozwa mosala parce que na binzambe nazala mposa opesanga fixe nana mposa nazala na ndako lokwa bana nyonso mais moyen eza te parce que déjà na wumeli 10 ans na kifazer eza ebele nzambe ayaki kosunga nde kaka toza libanda boye baser na biso tozala na bango wana ya bafazer ayolobake yango oyo okomi na mposa mosala nga abi nakomi na mposa vraiment mosala abi mosala nini yo osala nga abi nyonso ekoya na osala abi nanga se oza si na mposa mosala ya kindumba te nga abi te papa nanga molimo abaki na ngai na sa suki ndumba tabi papa mona molimo nani yo papa na molimo eza diamba ya cigarette nga bi te na omela sute bomoyenga te ke na omela nanga suelo te parce que nazalaki diamba kuna cigarette elo pamba volume kutu koloba te na bi na omela sute bomoyenga te ke na mikolo naza vraiment juste ale ba nanga save eza un ser moko azoluka mwa mosala te elaki ebani nga bi oyebise kake nazali abi so mpe toyebise ke ozala fazer ako oboyane te boye nga bi lukeli oyo nyonso te osalaki oyebise nazwa mosala wana aki okosa eke non aza baparent te akufela baparent boyeboye alobaki nyonso oyo esengelaki aloba mama wana ndimaki nga abi sava lokola moto apesi yo oyo parce que bayebaki ke ye aza na ndumba apresentaki ke nazali ekini me naza baparent te vraiment mama wana ndimaki nga mbala moko abi na nga na place ozongaka
yaka kovanda vraiment na binzambe merci tina bandi ovanda ka na musala wana na bandi ovanda to yekolongwa place tozalaki na comment na victoire to yozwa ndako côté mususu abi ada na umeli photo kende ngiringira to kende ngiringira ezalaki kaka na basemeni oyo toleka mwa toyokutana na tante na nga nayebi bien abengi nga dorsi nga bi yata bita abi na nga oza kaka nga bi nazala te nazali abi mais nakoma mono bien nga bi mona nga bien tendeni biamba mwa bengi nga bi yo pe ndo changer to za kaka bombi maseke na nga bi na changer kala yo ndo zoyeba te aya lo banga non toza ya matanga koko na nga mobali ona kenda na ndako na yo aboti papa na nga bi ke asalaki AVC na AVC wana akufi mais papa na yo akoya na kamwe kana bi papa papa no akoya akouta ngola po aya kokunda papa na ye na binzambe nazolota oto nazoyeba te na bisava soka ye bopesa nga numéro mpo nabengaka o bien mpo nazwaka yo mpo nayeba évolution nde ezoleka abi awumela te fo ye mutali okunda papa na ye ekozala jeudi nabengi abino aoya lobi vendredi naye kolukaka elo omona yebisi mama parce que moyen oyebisa place ya mosala ke bandeko na nga vraiment eza te nayebiseka twana matanga yaya oyo amemenga awa ya na nga twana matanga abisabaki ebeta tour parce que mama ngo paza bolamu alingi nga vraiment lokwa mwana abiki ebeta tour naki obeta tour abi nanga mozonga eza te po papa no azoya nga siko nabi bokangama na nga makasi boye ndeni babi papa no ayebi kaka yozala na ndako nga bi papa ayebi ke nazala na ndako papa no ayebi ke ozala na ndako vendredi wana ekokoma na butu ntongo namoni papa bayebisinga baoyebisanga siko pa tante na nga papa abino ye wana fo oyamba ye nayebi ye te mais so omoni papa na nga mobimba na ngai nabi oyo aza vraiment papa na nga nake nayambi ye siko azoyeba nga vraiment bien te bamoko tante na nga moko abi kasi dodo nde wana mwana wa liboso ye wana papa na nga bandi kolela abi yaya mpo nazobenga nazozwa kote ndenge ntina abengi na ndako baoyebaka koza te oza mopanza bamama na yo mopanza bamama no okea kosala nini mama no abwakelaka ngai yo oza na bebe ya 3 mois ngai natikaki yo mopanza mama bayebisinga olongo ya mopanza mama okoma mopanza papa awa nde nini ozozongisa kote na bango bafini ngai likolo moya oloba soki nazalaki na libanda eza te nzoka papa na nga paster monene na Angola tovandi na ye pe abandi koloba nga yaya na ye nakunda papa mais esengo na nge ezali nde namoni yo parce que oza mwana na nga liboso oyo naboti na vi na nga mama na yo matata ezalaki ka ya mokie azwi abwaki yo nayebi nga moko oyo na osano parce que oza mwana na nga nasa motema nga abi seki baproblème na nge banda naza bebe abi na nga kutu ebandaka bando oza ya libumu mama noka matata mokie yalobaka na okende kokenda ngo ntango nakanisi kuta okanga motema te azwi atikeli ngai yo abwaka vraiment ke bebe boye azwi abwaki abi ngai ya kei abi lokwa bamongo na baluba babala na te ngai na kei yaya nasepeli nde nakuti yo boye natondi nzambe parce que asali bolamu mingi botala nga façon oyo nazali bondima te façon nazalaki nasali une semaine te mais nasali 10 ans na kifazer namoni oyo namoni nyonso na mitubi na mbeli nasali oyo nyonso te esengelaki osala me nzambe asalaki ke ezalaki na temps ayebaki osala oyo nga mona komomona nzambe ke asali nga caméléon na façon oyo alingaki apesa nga vie azelaki ke napesa couleur oyo po apesa nga vie yango napesi merci epa papa yanga de la foi parce que asungi nga asali ke ata nyonso wana nanzimaki ke tike nakomona papa na nga na nde naniataki makolo awa nde esali ke namoni papa na nga lelo pe oyo nazongi na famille malheureusement nazaka bisika mosala mais nzambe asungi na se retrouver famille papa pamonani yango nakumisi nzambe